Mbote, bonne fete na ye awa mpo na kolobela, mpo na kopesa conseil ya liboso. Napesi na Nzambe merci, asali biso su tomonana lisusu na mokolo ya lelo. Yango na ye wana mpo na conseil mpo na bapapa, surtout bapapa oyo bazalaka minene, bapapa oyo deya babala, bamarie deya, babala, bazwi bamama, batie bango na ndako, bakomisa bamama lokola barideau, barideau moko ya ndako. Papa deya so olemba na yo, okokaka so mosala te. Yango na ye wana mpona koconseiller bapapa bongo. Papa, salaka mwa effort, salaka mwa effort, zwa makasi, yeba kotravailler, kosala mosala na mama, yeba kosiba mama. So omoni ozokokomatela mama te, oyebisi mama e matela nga, nazokoka te, nakomi monene, pema na okoka te. Yebisaka mama amatelaka yo, amatelaka yo, bosibanaka, bosalaka mosala. Kosibana eloko ya kitoko oyo ye moko Nzambe de akela yango mpo na biso. Nzambe akela basi mpo na mibali, Nzambe akela mibali mpo na basi. Donc faut osala mosala, koyeba kosala mosala, kosibana, koyeba kosibana, yeba kosiba mama mpo mama, sinon te mama ya okima opamba kezwilo mwa petit mo bolibanda mpo petit wana azoyeba kosala makambo ya bien. Faut koyeba mosala yango tozolobela. Mosala, peut-être otunanga mosala yango eza nini? Eza nde kosibana. Mosala eza kosibana. Yango naye kolobela so mpona bamama. Neti bamama, yo moto oyebi ke papa alembi, papa auti mosala, aye bofatike, yo mpo otiki ye mpe alali ne mpe kaka bongo te. Yo nde opesa papa courage, yo nde okopesa ye makasi, okolamusa ye. Yo nde okoyeba kolamusa papa, kopesa papa makasi mpe courage. Boyeba kosala mosala ya kosibana mpo lobi papa kezwili ojana mwa mokie te libanda. Ntango azwili mwa ojana na kimi yo ti okoma olela o Nzambe, Nzambe te, eza nde faute na yo moko. Mama, yeba kosala mosala, yeba kobala mama na mbeto, yeba kobala papa na mbeto, yebaka kobalola oyo babengi kamulangu, yebaka kosala kamulangu na mbeto. Yango na ye wana mpona kopesa mpe baconseil. Naza wana mpona bino. Neti so oza na besoin, obenga nga. Oza na besoin ya conseil, numéro na nga eza wana, ezoleka wana, obengi nga. So oza na besoin ya conseil, même mama, même papa, oza na besoin ya conseil, obengi nga. Nga Ange, Ange Maniato, naza wana mpona bino, mpona kopesa bino conseil ya kosibana, ya kobeta babord oyoka bord. Donc nzeta liboka kwa bord yango eza nzeta liboka oyo ebukanaka te. Yango wana naza na mpona kopesa bino baconseil. Bino bato bozotala nga, bino bato bozotala nga na si mosusu alingaka te basibe, bapanzie makolo. So opanzie makolo, ayoka sentiment te. Eza na mwasi mosusu afanda mwa makolo mwa mokie mpo ayoka sentiment. Eza na basi mosusu balingaka mpo ayoka sentiment, faut opanzie makolo, opanzie vraiment makolo mpo ayoka bien, ayoka donc bilengi oyo Adam na Eva bayokaka na jardin d'Eden. Yango wana eza na basi mosusu balingaka basiba bango na ndenge ya nsima, eza na basi mosusu balingaka na ndenge ya mopanzi, eza mpe na mibali mosusu balingaka mpe mwasi amatela ye mpo ayoka bien. Mwasi amateli mobali kuna, mobali azomela mobali mwasi libeli mpo ayoka, bayoka basentiment mpe bayoka bilengi. Bilengi wana ezanga lipasa, ezanga ndoi. Mpona kolakisa bino mosala, mosala oyo balobaka mosala, mosala eza nini? Eza kosokola basani te, eza kosokola bilamba te. Misala eza ebele, eza kosibana. Donc kosibana, koyeba kosibana na mbeto. Ntango mama alamuki, abi: "Oui, nazwa na nga mobali." Oyo ayebi osiba. Ntango papa mpe alamuki, wi, nazwa na nga mpe mwasi oyo ayebi kobalola. Nazwa mwasi, nalinga, nalinga, me mwasi oyo nga nazwa mwasi abalola nga boye te. Mama mpe fo oyeba kobalolaka na mbeto. Oyebi kobalola? Eh mama. Bakozwa mpe liboka monene batio na libumu. Babi banda kosala mosala na se, liboka na ekweya te, eza lokola mobali. Mobali amateli, obandi kosala mosala, kosibana. Obandi kosibana, mobali kuna azobala, yo mpe mama ozobala. Eza te kolalaka lokola ebembe te. Oza moto oza na bomoi, fo osala mosala. Eza te ke so papa ye nalembi na nga depuis nabandaki kosala mosala, banda ntongo nalamukaki naosala mosala, naya su na mbeto na te. Mosala wana etali papa te. Papa mosala ne ezalaka na mbeto. Fo osala mosala. Ntango osali mosala ndako osisi, ntango osisi mosala ndako nyonso etikali mpe mosala papa na mbeto. Fo osala mosala papa na mbeto. Fo oyeba kosala mosala na ye, donc oyeba kobalola ye. So omoni papa alembi, matela ye mpe matele mpe remplace yo, koma lokola mobali, okoma lokola mobali, papa akoma lokola mwasi, alala yo mateli ye, obandi kofibe ba mabele ba makata ba nini, donc obandi kobalola ye. So omoni moyen eza te, obandi kosiba siba ye, donc kofiba. So omoni moyen eza te, zwa goro ya papa, banda kofiba fiba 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 fiba, papa ayoka sentiment, ayoka elegi. Ntango ayoka bongo, basimba goro, osimbi boye na se ana osala boye, oyo goro ti nasimbi goro ti bomona ti oyo, donc nasimbi micro, napesi exemple lokola neti goro nasimbi boye, oyo likolo nango, oyo se nango, oyo mabinti nango, donc mabinti makata osimbi na se, ozobalola na se kote, ozomatisa likolo kuna, ozofiba na se, ozosimba na maka, donc na mabindi mwa na se na bango wana, na bambuma na se na bambuma na bango wana. So ozosimba mobali, mobali ayoka elengi makasi. Osimbi na se wana, ozobalola ye, ozomata. Ntango osimbi boye, osali boye, obandi kosala yango boye. Ntango osali bosisi, omatisi kuna, ozofiba kuna, ozofiba kuna, ozofiba kuna, ozosimba na se kuna, ozofiba. Donc papa oyoka bilengi, ezaka esengo ya bino mibale na kati ya ndako. Bino bato bosepeli na conseil na nga, bobenga, naza na mpo na bino. Bobenga, na koyamba bino. Oyo aza na besoin ya conseil, na opesi conseil. Oyo aza na besoin akutana na nga na bando, opesi conseil, na opie conseil. Toza na mpona koteya bino. Bye, bonne fête.